Shalom peuple de Dieu, na elelo awa na ngolu. Ya kuvanda Jesus na kitio pona témoigner grandeur ya mne na nzambe wa salelinga na kat na diziba. Na sambela awa te. Na yaki na ngai na uzape na moni sa marche nde na yaki. Koya na ina sa marche le 28 ni na teki lokolo na na kat ya sa marche awa. Na beli pendant 2023 mobimba to koti sko na 24 une année 8 mois makila na seigneur na zolo na munoko na zo seigneur ezaki que vraiment passe mine pour nanga na kota ki pe koma tinga na oreli na koti nyoso na sa ke simba kiti bon et ko koma le 28 na landi programme ya na landi programme o ezaki le 28 ya célébration de la foi de nayaki tant nayaki nayaki na kondima nyoso nayaki penza donc na mi pesaki que na zo luka nzambe pona ko seigneur nanga na kompe awa prière le kaki bien ici to comme les premiers ya dimanche na senga ki numéro papa ba pesaki ngai na bi mutu munene akoyamba nga ndenge nini ba bia koyamba message ba bia ko tanga na kamo ki na waka ki somo na ye les premiers boutons mon banala lité makila bande konde ba bengaki de na ekoya awa na kutani Jesus na prier sans cesse na bibo ngonga malade Jesusila de na yaki na makile zo tanga to kobi 7h prier Jesusila ki na koti na ye na kwena makola papa lo bae ka maloba misato okangolami obikisami okangolami 3 fois na yambaki ngonyo so na kondima to kei banda tokenda tilelo makilebi mangate nazara pe toujours na présence en nzambe na bonde la akaka confiance ezala ki kaka ke nzamba ko sala c'est quoi singa ki l'homme de dieu oya ko kai ko simba nga pona bika na mona ke zalinde papa dau samuel na kutani na yena ebi ete nzamba limbisa vraiment tanga moko na banda ko beza ba je na bango mais na kutani nango nzamba limbisa biswa limbisa pe nanga moko nzamba za na kati siko na moni ye za na kati siko vraiment et loko ata 100 francs na futi te et comme sera ngana ba prière nyos na tuna kao mbongo te na kamwa leke la ngapo na makamwa mbongo na yebi ba place monsieur César consultation a mona yo mbongo na ye awa na yebi kutu yete ka na TV na sa marche vraiment nzamba sa linga ngolo sa linga grâce na yeba ni kutu na yete na sambe la paix awate na nyati loko na liziba le 28 na célébration à foi un mois ko kitenga mon loboko na ebi kutuete baza ko lekisa ngonga na bango bazo lekisa tant na bango ba vandi na ba malade na makambo ebena mikakatano ba ya ko lukele nga nzambe eza makambo mbongo te eza na l'homme de Dieu o nzambe ya tia o ya ko simba po mon loboko na ye na mon eza papa da na tamboli na tambola na mon eza ye infronté différente na monité na pécipité na zo ka kutu son et loko sko na yamba kama kasi ba déclaration déclaration de na yamba kango vraiment ma kasi ba déclaration na bangonde sa kanga ba chair de poule yango no mona zo ki connexion ba moko na bikisami na kondima bato nyoso bazo landa ka maloba li banda biyoka yoka eza ta distraction te tozana tan lisu sur distraction te yaka kolukelo nga nzambe yaka okutana na nzambe azana kati ne siko azo sala ta miracle silite ta miracle zaliti lelo miracle yo sama na kati na liziba boya papa mama na mokuse na pesi bino kaka nzamba mona bino pambola bino merci na obozo sala